Ba Pierrot. Ah, ah, félicitations. Bagingo. Tout raconter. Mais ce que je sache, elle est la femme de ma vie. Et je sais que le bon Dieu va, va me faire sourire. Chérie, avec euh, ma famille, des amis, tout le monde, je te demande la main. Allez là. Je sais qu'avec toi, ça sera un joli rêve. Un joli rêve pour la vie. Bébé, est-ce que tu peux m'épouser Ah, oui. So babika kikidima yandi yesue omoni elongi aziza oyebi ke aziza abetaka boye ayiza so opesi ye role ya moto ya liboma alataka liboma ya solo nataka yango antenne a napesa yango président elombe napesa yango président ngalufar babi ah aziza makambo makasi nga bi te président soki ekosimba te seke nakozonga groupe sans souci te napesaka condition nga baka mpo nazonga groupe sans souci il faut président poudre alongwa président mama shako amonaki nasala ye mabe mama shako amonaki nasala ye mabe mpo ntango lomboto azosilika nde balongola ye nga mama shako abi ozosilika mpo ani ebongo etali yo donc d'une part mama shako akondana ye ngai. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na exemple tv Ça exemple TV. Babi bo s'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci exemple TV soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, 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 voilà. Ya sika eye, ya sika eye, exemple télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup euh, à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka ba film congolais. Monsieur le producteur Mathieu nga Barezi Baza ya bino mopanzi sango ya solo solo nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai oyo olingaka mosala nasalaka mpo na bino kende na youtube beta barezi baza tv place bakomi s'abonner en rouge oclique kaka tin omona cloche moko ya notification ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner oclique wana ofini na toute bando ozwa bagag batele réalité ya baartiste bavie réelle ya baartiste batele surprise ya baartiste bowanda ozwa ba film congolais ya ba artiste donc ezalaki zéro bêtise mais na préféré na changer yango ekoma barezi baza tv bato ebele bakotuna zéro bêtise nalongolaki yango ekomi barezi baza tv mais zéro bêtise eza kuna donc kuna pas de bêtise zéro bêtise na kati ya barezi baza tv pas de bêtise na kati ya barezi baza tv bon nozwa bafilme éducative oyo bon otala yango papa mama leki bana na salon tobona biso oh, oh, oh. Barezi Baza TV bosala erreur te Barezi Baza TV BB TV Barezi Baza TV chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité bathéâtre congolais bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo po yoki sango. Partage sango. Yo po yoki sango, partage sango. Batu tu ya kati exemple ya télévision, bokima pe mbangu na Barezi Baza télévision. Ba amoureux tu ya théâtre, batu tu botalaka SB TV, batu tu botalaka Bellevue TV, batu tu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, ba chaîne tout est diffuseur ba théâtre, ba Leke TV, batu tout o ba diffuseur ba théâtre. Alors bokima mbangu boki s'abonner pe ya Barezi Baza TV ya sika eye. Barezi Baza TV, l'excellence c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour. Tout dépend l'heure à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, Barezi Baza, messieurs les journalistes. Très heureux de vous retrouver encore très nombreux devant vos postes téléviseurs. Très chers amis internautes de partout dans le monde, je remercie notre Dieu créateur qui a permis à ce que Nazareth soit vivant devant vous. Grand merci à Adji derrière la caméra, la prise de vue. Grand merci à Yannick Chamba, le boss, patron. Yannick Chamba, boss à Mboka, depuis London. Hein? Motema Clarisse Ganga, Yannick Chamba, jeune patron, merci pour tout. Merci à Willy Claude Djama, prêtre, Malik Arafat. Clin d'œil spécial à toi, Gilles Mwanamputu, Yegeto Kamazi depuis Montréal, Jerry Zinga la merveille, moi la mamie, Monica Makambofi de disque et bébé Seignol, Maman la Kenaya et puis Primaël, Raïssa Mertens, l'argent t'appelle madame. Et je pense également à celui qu'on appelle Angelo Kabwiku. Angelo Kabwiku, depuis quelque part. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir, vous savez, cette émission à caractère culturel, j'ai toujours cette habitude de recevoir pour vous le musicien, le comédien, tout ce qui concerne la culture en général. Donc aujourd'hui, toza na ngambo ya théâtre congolais, cinéma congolais, je suis avec cette grande actrice bourrée de talent, abungaka boye, bato ebele bobi, lelo YouTube ezali, elle joue trop bien, mais ndenge nini amonanaka te. Aziza Senga, bato tu bayebi groupe Sans Souci d'Afrique, pe à son âme papa Sans Souci, Aziza Senga azalaki parmi ba femmes oyo ezalaki so bazo jouer mingi mingi pas en couple na papa Sans Souci. Donc lelo tokosolola na ye, toyeba pourquoi disparition, pourquoi tokosolola de tout sauf rien. Soki Adja azo partager même avis na ngai, fongola biso pour présenter déjà mon invité. Bonsoir et bienvenue maman Aziza. Ok, bonsoir et merci beaucoup. Bonne santé. Naza bien par la grâce de Dieu. Ça fait longtemps, hein, ba fanatique na de partout dans le monde, ba lukaka yo, ba mutuna okenda wapi, abunga boye, c'est dû à quoi? Nazali ngai. Nazali, mais sauf que sur la scène vraiment, naza sous-souté, bon, compte tenu à moi ba réalité oyo ba kozwa temps ya koyoka yango pendant l'émission. Mais à part ça, nazali nde bomoni nga, je vais bien par la grâce de Dieu. Un mot gentil na bato balinga oyo baotala lisu ba revoir. Nasepeli mingi, nasepeli mingi mpo nayebi ke bino nde famille na ngai. Donc boyoki mposa komona nga, nga mpe mposa kolobela bino. Nzambe azwa lokumu, naza ya bino, bino mpe boza ya nga. Voilà, merci beaucoup maman Aziza. Soki oko résumer biso combien de années déjà depuis banda carrière na yo, na ndenge obungi mais ozalaka toujours artiste? Ok, merci beaucoup. Nga na bandi théâtre na 98. Donc je dirais bien nasali 22 ans de carrière artistique. Donc na bandi théâtre nazalaki nano elenge, mwasi kitoko, naboti te, mais sikoyo nakomi maman Aziza na bana ebele. Donc naza toujours dans les médias. Bon, kitoko ya bomwana ezalaka toujours différente na oyo ya kimokolo. 22 ans de plus eza ebele. Donc babi bamama mpe so boti bokabola ya mpe bana. Ntango tozobotana, tozosenye mwa kitoko ekitaka yango, omoni tokobunda kaka, mais mwa âge ekei. Mwa âge ekei, mais quand même lutte contre la vieillesse. Tomoni mare mpenza beti, hein, pantacourt bien, basket. On est là, on est là. Voilà. Mais sinon, comment était cette aventure? Kota la maman Aziza boye, bayokaka beaucoup plus sur scène, obanda koloba, sur ozo jouer, tu parles plus le français, olobaka plus la langue française, olobaka et ça prouve à ce que na bato batalaka bino bajija oyo déjà bamonaka ah maman Aziza seka atanga déjà aya mwa notion, mais ndenge nini aye théâtre oyo babengaka mosala bazoba, mosala ya bandumba, mosala ya bato ebele, ebandaka ndenge nini? C'était facile mpo okota mpe na domaine yango? Non, c'était pas vraiment facile, ezalaki vraiment très difficile. Naza issu d'une famille à sept personnes dont je suis la sixième. Papa na ngai azalaki moto atangaka mingi. Alors mpo nasala théâtre, en tout cas ezalaki lipa na kwanga te, c'était vraiment de la mer à boire, ezalaki difficile. Mais nalobaka moto aconvaincaka papa na ngai nasala théâtre, nabengaki Fonde Adi Muzuri. Donc là, j'étais encore à l'université na IEC. Il s'est porté garant devant mon père que non, papa, comme moi nalingi asala théâtre, il va pas te décevoir. Aziza akosisa baétude na ye ti na niveau oyo olingi azala. Mais ezalaki vraiment facile te. Mais quand on dit vouloir, c'est pouvoir. Moi également, j'ai promis à mon défunt papa que non, papa, nakodécevoir yo te, nakosisa baétude ndenge olingi, mais donnez-moi un peu l'opportunité nasala eloko oyo nalingi na embrasser. Et puis lokola azalaki un papa moko compréhensif, il m'aimait beaucoup, il a fini ya kopesa nga autorisation et puis nasali théâtre. Mais nasisa baétude na nga parce que je suis gradué à l'IEC, je fais l'informatique de gestion, mais les humanités, nasala humanité littéraire au lycée Boyokani. Donc je suis bien formé. Kota lopoto komeka te, eyaka kaka boye, nakangaka te ke oyo lokola baosala texte. Non, action, je parle. Ka nde boye, latin philo, oui, makasi. Nabetaka, nabetaka tolo na ndenge mabe te. Je suis fier de moi quand moi je joue mon bilingue. Natanga yango na papier te. Même ata sikoyo opesi nga rôle, on va jouer et puis omona msi yo kokokangama, limbisanga. Mais moi, je papa, naza, naza na tête moko bien faite, mais non bien pleine. Ok. Voilà, comprenez comme ça, elle, c'est Aziza Senga. Aziza Senga. Donc, je vous signale, vous qui venez nous prendre en cours, c'est une très grande actrice de notre pays. Bato botala ba théâtre, ya Kinshasa, bakenda poto. Oui, que ça va, master, nous sommes ya lycée, boyoka, bakenda pe botala aussi. Bon. Représentant bango, okangata moi de Oyo baza na poto, nayebi te, mais bakenda, baza na nakoyeba ndeni ya mikili oyo baza na poto to oyo bacollègue. Oyo kaka okangaka ya banda kotanga, okopesa bango. Oh, collègue na nga Marceline Mwaze, Maze Mwakumani ya balela, oyo asalaka émission sportive na Antenne A. On a étudié na lycée Boyokani, nga na ye. Naza mpe na Odia Belinda, andosala mpe émission sportive na Canal Kin. Donc naza mwa bacamarade ebele oyo mpe babima na média, toyebani mwa bamoto, esalaka bien. 98, aujourd'hui 2020, 22 ans de carrière. Papa andimi enfin kopermettre yo osala mosala oyo, mais baponelaka yo te groupe moko à l'époque na batemps wana? Quel est peut-être le groupe oyo banda osala succès, to onga kosala théâtre moko classique to théâtre populaire? Non, omoni, destin mutu, Nzambe moto ayebaka. Yo kokosala, tu fais le premier pas parce que olingi eloko yango, mais la finalité, Nzambe ayebi esika koconduire yo. Moi, j'ai commencé le théâtre na groupe Maboke de la RTNC na bamami waso. Moto amemai nga, président Météo, na travaille na ye. Après naye kolongwa, nakoti na Bafana na bafonde Adi Mozuri, Fonde Tito na Fonde Fioti. Nalongwe, naye kokota na groupe ya président Météo, batika yo. Na travaille moke, mais esika oyo nde esali ke yo yamba ngai, oyo ebimisa nga une grande dame parmi les dames. Ah, vie na ngai, que ton âme repose en paix, groupe Sans Souci d'Afrique. Donc papa Maréchal azwa nga, akolisi nga na art, alambi ngai, abimisi nga. Même le grand monsieur, quand je passe: «Tu t'es vu où?» «Oh, c'est madame Aziza.» «Bonjour madame, en tout cas tu joues très bien.» Ah, ne fût-ce que ça. Donc c'est le groupe Sans Souci oyo esali ke bafani baluka ngai, bayoka posa na ngai. Esika na travaille mingi, esika na mibimisi oyo ezalaki kati na ngai, le groupe Sans Souci d'Afrique. Rencontre na wana Sans Souci d'Afrique ezalaka ndenge nini po intégrer groupe? Bon, Maréchal toza, aza grand frère na ngai du quartier. Mpo nakomi na Ngaba. Non, non, il n'est pas afuti na Lemba, mais il est natif ya Ngaba. Bango Kipata, biso Kikweta. Donc amona kokola na ngai, nayebi mpe vies, nayebi na libota nde mobimba. Donc mpo nakota kuna, ezalaka lokola moto akende toilette. Mpo na toilette basengaka permission te. Donc ezalaki groupe na ngai, abi: «Ah, oyo petit sœur na nga quartier ya, okota otravaille na ye.» Mpe ayambi nga mpe bien, nalakisi mpe talent na ngai, nazwi mpe place na groupe mpe navandi, na mi positionné oyo meke. Non, quand moi je joue na scène, en tout cas il faut na convaincre kaka bapublic. Najouaka trop naturel, aforça eloko te. Comme je parle, comme je joue. Donc c'est comme ça, Aziz Asenga. C'était facile, groupe peut-être ozalaka na bango te, okutaka banani à l'époque mpo bayamba o mpe accueil? Ezalaki facile te. Na ntango bato bapesanga mpasi. Mpo kuna nakutaka mpe bapilier na groupe Sans Souci. Nakutaka mama Lomboto, Lina, nakutaka Ana Mobumbu, nakutaka mpe Omega. Omoni bango nde bazalaki ceinture ya mwa ya Marechal. Ntango nga mpe na ye nalingi mpe natya motu, mais ezalaki facile te. Mais eloko ya Nzambe kaka ba etufa yango te. Donc nakobima na bopete ti mpe kaka nabimi na nga mpe kaka on dirait nga nayaka na nga avant, mais tobimi kaka na bango nzela moko, mais nayaka nsima na bango. Mais ezalaka facile te, nde ezalaka ba baptême. Mais natiaka molende na bi, je suis venu travailler. Il faut nalakisa bato talent na nga, je suis sûr de moi. Eloko moko naotala boye, bao répéter, bao jouer, naobeta yango. Nayebaka ntango nakoti groupe Sans Souci sika, juste ezalaki départ ya Oscar. Alors poste ya script ezalaki vide. Maréchal atunaki qui se sent capable ya kosala script. Tolakisa ya mosapi nga na Wemba, Wemba Lokota. Alors moninga Maréchal ayaki asalisa biso ba test, dictée française na mwa texte moko verbal. Nga na remportaki mwa ba point ebele. Nazwaki poste wana ya script. Nabandi kosala scénario, kokoma. Ntango nazwaka mwa prime ya liboso, baninga babetaki mabaku. Balobi ye kaka mokomi, aza kaka mokomi ya pamba. Ebongo azwa mbongo ndeni? Esalaki nga pasi. Nabi s'il vous plaît Maréchal, ntango nayaki na groupe Sans Souci, nayaki mpo na jouer. Mais esali ke nakuti poste oyo ya script vide, nazwi yango. Bopesa nga chance tour oyo na pièce oyo ya Omega nazwa rôle. Mais ezalaki nde Nzambe afulaki ngai. Ezalaka pièce moko ya Omega, nakufaka na Saint Raphaël. Tozalaka bana mutu likolo nga na Anna Mobumbu. Mais Anna azalaka principal. Mais ndenge tozo jouer na premier épisode, deuxième, troisième, nga naye kokoma principal. Na beta pièce wana Omega bi senga na ndimai te. Na suka pièce Omega asombeli nga mwa deux bières. Alors par là si na, na moni, ba moni que non, Aziza jouaka. Na français na linga na beta nyonso, mais surtout na linga mingi français po tokola pe na mwa lopoto yango. Papa azalaka, azalaka ayebaka lingala te, ayebaka français na kitetela. Donc banda koloba biso mingi mingi français. Yango moni pe ekota kota biso mingi na loba mpe na ba scène kaka eyaka kaka boye, donc ezala vraiment libaku te mpona bandeko mosusu. Donc c'était comme ça. Voilà, c'était comme ça. So oza na bonne mémoire, on se rappeler film oyo peut-être ya liboso ko jouer peut-être principal oyo ere otambola na nzela mpena obi eh Aziza pena nakomi star ko bakobenga bakobenga. Bon, pièce ya liboso na jouera principal ezalaka na groupe Maboke de la RTNC. Mibala poto. Mobali na nga azalaka météo, mbanda na ngai ezalaka Patricia Nzanza. Aza pe na poto sikoyo. Ye nde awutaka poto, aye sikoyo météo akosaki ngai, alingaka bala na ye fi wana awutaki poto. Mwa pièce ya kala wana pena azalaka na ba ya na ba âge ya mike, wana pe kitoko ezongala makasi. Pe ebimisaka nga makasi pièce wana. Et après ba pièce eza ebele ebele na sala kutu. Na groupe Sans Souci plus plus. Na groupe Sans Souci. Mais kuna nde na jouer ebele ti. Film oyo ebimisaka mpe so makasi makasi. D'abord, ce que je viens de raconter, on a dit que na Anna, c'était ma première pièce, mon premier film, hein, oyo ebimisaki ngai. Après ba mosusu eye na joua mingi mwasi ya JR, towela Omega na mwana, ba malédiction nazalaka mwasi ya Sans Souci, Wemba ya ko violer nga. Donc na joua ba pièce ebele, papa ebele. Donc en tout cas sans blague naloba yango, nayoka goût ya art, elengi ya théâtre na groupe Sans Souci. Kasi osala mosala ofutama. Nazwi na ndako ya kofutela ka na groupe Sans Souci. Parce que Maréchal mpenza ayebaki kovaloriser mosala na ye. Ayebi ke non, ba oyo baza ba collègue na ngai. Donc sans bango ngai na ozala te. Aziza travaille beaucoup. Omega travaille, Lomboto travaille, Kingandi travaille. Donc toi bozo travaille, tu es sûr de toi. Yebaki ofutama. Donc nasala ba pièce ebele na groupe Sans Souci ebele makasi na mosusu na bosana. Otala groupe Sans Souci ya bino ba Omega wana otangi na groupe Sans Souci ya lelo omilobelaka nini personne? Oh, to na mituna mabe. Omilobelaka nini? Ah, bon, naloba elo moko. Groupe Sans Souci, tomona yango na R, na antenne A, hein? Ça passe tout le mercredi. Maintenant pe kaka programme na bino wana. Ba maintenant yango. Bakoma groupe Sans Souci d'Afrique. Mais perso naloba na ndenge mabe te, hein, na ndenge mangi no botuni question bato baozela nakosa bango te mpo bamonaka balandaka. Omoni ka ezalaka groupe Sans Souci. So babika kikidima yandi Yesue. Omoni elongi Aziza, oyebi ke Aziza abetaka boye. Ayiza so opesi ye role ya moto ya liboma, alataka liboma ya solo. Nakotia ata poudre te, un jour wana otambola moye mobimba na toki mpo na mi bronzer. Mais sikoyo omona moto mosusu azali na role ya boye, alingi kaka bamone bien, donc tozoyaka na TV mpo tomona. En tout cas groupe sans souci mpo na ngai na ndenge ya mabe te, eza su na cachet oyo vraiment toyebaka yango te. Kombo eza nango, ça c'est l'exterieur, mais le fond c'est plus le groupe sans souci. Mais petit à petit baomeka ko revoir nanu ba faillite na bango, baomona Dieu va le faire grâce ekozonga. Mais actuellement en tout cas eza ndenge ezalaka te. Babi bino nde bosala mabe, surtout yo yo noko intoxica bato ebele, bopanza groupe. Okoki osala te. Omoni, omoni, nakumisa Nzambe. Balobi mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Moi, j'ai été vite pressé ya kolongwa, j'ai commencé ya kolongwa, mais baoyo basukisi kolongwa seke balandi ngai. Nandima teke bamosusu balongwa na groupe sans souci, eh. Nandimaka te. Oyo basekaka ngai bi Aziza alongwe boye, mais lelo natala bango balongwa ebele. Groupe sans souci bataka batikaka mibale pa munduki na loyenge ma loyenge nyonso oyebaka wana oyo babakake ngai nde moto en train na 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 nasali boye, bango tu balanda moto ya train. C'est que ba comprendre que d'une part Aziz avait raison, papa ngai ako supporter mabe te. Et puis nalobaka nde alongwaka groupe sans souci ezalaka te que pour mon intérêt à moi, non. Nakufa liwa bakanza nasoa na président poudre ngai bi président naomona ndenge ezo fonctionner boye, esala bien te, ba entrée ezokota ngai naomona yango te. Baso na bi ngai naza trop mono parce que nazwaka nanga mbongo de partout. À l'époque, pardon mama Aziza, po éclaircir mpena bato baotala, yo ozalaki nani mpo heure maréchal akufi? Directrice artistique ya groupe sans souci, très compétente. Nayebisi président mpo nga bino naoloba tant que directrice, hein, nga bino soki atanga nazwi te. Bon, président, yo directrice. Cordon président surtout wana azalaki nango. Nga alobi nazwaka nanga mbongo de partout, mais papa munduki, parce que mingi abanda kovanda epa président matin, midi, soir. Sikoyo maréchal aza te, omeka mpe korevoir ka na ye. Natiaki ma priorité na papa munduki. Bon, biso oyo mpe nga mpe nayaki, mais ezaki ma souci na nga makasi te. Oyebi kaka, bon, mokonzi azalaka nde na faute te. Ye président poudre aza mokonzi na nga, azala na faute te. Yango wana ebimaka mabe, nalongwaka. Et puis nayokaka mpasi moko. Nayebisaka président poudre nga bi na mon absence ozobenga ngai que je suis incompétente. Sur base de quoi moi je suis incompétente? À titre de rappel, sans souci, de son vivant atika kobenga nga jamais incompétente, parce que ayebi bacapacité na nga artistique. Moi, étant que directrice artistique, naza wana mpo nayebi Baresi ajouaka boye, Coco Diara ajouaka boye, Sandrine Muya, hein, mama sociale, ajouaka boye. Nayebi ke soki napesi rôle oyo Sandrine akojoue bien, rôle oyo Baresi akojoue bien. Nga nasali na nga na tie. Maintenant toi, tu es chez toi, tu dors sur ton lit, tu regardes ton plafond, tu dis que non, na rôle wana nakotia Aziza Senga, nakotia Tantine Kapeja. Oyo nga nayebi ke Tantine Kapeja joue bien te. Mais maintenant, entre toi et moi, qui est incompétent? Mais c'est toi qui es incompétent. Okobenga nga incompétente te. Alors mpo na ye amona ye ke na déplacer balangage. Et puis je dis so omoni na déplacer balangage parce que na lobi ekomi annexé, l'advienne que pourra. Nazalaki prête na assumer. Et puis nasepelaka na biso tout tolongwa groupe sans souci, bato ya minene minene. Oyebi, naza l'unique personne oyo président poudre apesanga lettre ya révocation na signa. Petit lo ezalaka na ndako, bamosusu kende, bamosusu olembi olongwe, mais nga nazwa lettre, nake mpe na signé, napesi ye mbote. Nga bi kotikala malamu. Donc d'une part j'étais considéré. Abenganga lokola mbwa te, mais asalelanga lettre, nazwa mpe na signa na miso ya mama Chako, na miso ya bandeko ebele bazalaki wana. Donc j'ai été un peu considéré na groupe sans souci. C'est comme ça départ nanga ezalaki. Oyokaka ata baconseil te ya bamama Chako, peut-être bapekisa? Est ce que ezali na bato mpe? Te, mama Chako amonaki nasala ye mabe. Mama Chako amonaki nasala ye mabe po ntango Lomboto azosilika nde balongola ye nga. Mama Chako abi ozosilika mpo ani eboka etali yo. Donc d'une part mama Chako akondana ye ngai, et puis nga moko mpe na mikondanaki. Nasepelaki naloba na nga mpo nakende, mpo nakokobomba mabe te, mais nasepeli kaka mingi nsima na nga mpe balongwe soki nazalaki na nga na raison. Kai nde moto, ye nde mokonzi na ngai, ye moto akodécider te mpo aza nsima na ngai akodécider te. Nongo ozotambola, ozotambola bien te. Nga namelaka bière te, asupporte nasimbi bière. Mbongo ekoti na ozwa te. Nga namonaka na TV kaka monaka na TV boye na ozwa eloko te. Mais déjà promotion naleka na temps ya promotion kala. Quand même quand je travaille naoleka na TV nazwa ata moi quelque chose parce que je le nazo mériter yango. Alors quand toi mama papa te nakoki ko supporter te. Moi je travaillais beaucoup na groupe sans souci. Nasala ba pièces na na porta la grande pierre. Eh mosusu koleka kutu bango bakonzi. Mais Desole president sans souci akufaki ngai na longwe groupe sans souci nazalaka te yango omoni esali pe ba desordre oyo quand maréchal a quitté le groupe et disons ntango maréchal akufi ngai azala so na groupe sans souci te alongola nga na mutetela teti nabombaka te nasalaka sembla te s'il te plaît naoloba ngai nazalaka so namoni ke ça ne va pas je dis non maréchal ça ne va pas. Oyebi kaka marechal mokonzi azalaka na faute te to tourne boye heure wana mwa sponsor ya bralima makaza ezoya nini un mois deux mois trois mois oh nini yango marechal boye apesa mbongo te aye ko surprendre nga na oloba toyaki na ba ana mais maloba na monoko na ngai oh ça va ozomona ke yo oza danger ça va napesa abengi sec na biso sumbu rai sumbu aye pesa ye mbongo na 3 mois akende ayaka susu te groupe sans souci oyo ebandaka na ye te mashako azalaki ashako alongwa ata ye alongwe Avandi kaka boye. Apesi ngai mpe mbongo ya 3 mois nakei. Kolonga nakei sikoyo mpe Nzambe aya kosala ngai grâce baye ko predoter ngai. Tango naboti namoni le je crois ba le 10 juin parce que maréchal akufaki le 23 juin. Le 10 juin mwana ngai aza na ba 1 mois. Maréchal abengi ngai. Abi allo senga ngai abi allo maréchal boni bien. Yo kozonga groupe te. Ngai abi ah papa Nakozonga na nga te. Abi poa nini? Nga abi non, la façon dont je t'ai humilie na miso ya ba acteurs oyo ya sika wana esala nga bien te. Ayebisi nga abi non, sois sage. Soki yo nzete ya mubesu nasali bongo po ba nzete ya kokawuka basala nini? Babanga. Donc elingi koloba ke non, nabangisaki bango po bango pe basenga ba mbongo te. Mais d'ici la fin du mois, nazoya kotala mwana, comme ça osala nini? Ozonga na groupe. Wana le 10 juin. Tokomi le 23 juin, pas meme deux semaines. Nalali boye bakolamisa nga na mbeto, yeza yeza sans souci akufi. Yango omoni na mizongela pe te parce que fallait ya kotala nga na fin du mois atala mwana ebongo nazonga mais aye kokufa na ndenge après na ye nde moto abengi kaka moto oyo abengala ye ngai ye moto abengaka ngai poudre mpo nga azonga ye nga mo te poudre ye moko aluki ngai aluki ngai ti azwi ngai wana baorepete na maafalai abi aziza Namoni cas na yo epa president sans souci ozalaki na faute te mais tala kaka mokonzi alingaka ba reproche ye te yango namoni musapi moko esukolaka elongi te naye ko ozonga to travailler po to tambwisa groupe elongo nayaki pe kondima yango naya kopesa pe ba pièces na oyo bijou na nga eza ya ngai ya ngai bijou na ngai idee na ngai Papa na na sala ebele surtout ata kutu après mort à vie na pesa ba pesa ata 4 oyo pe ecartonna poudre ayebi mais Mwa boyamba pe ba acteur ya sika pe bo bo contribuer pe na ba Oui ba Guy Ngombe bayaki ba Pierrot ah ah félicitations ba Guy Ngombe ba Pierrot bato ebele be baye après mort à vie Fololo akenda nani Fololo oh mais ye nde tolongwaka sikoyo na groupe sans souci ye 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 mosusu ya clôturer Ye alongwe pas meme ba 4 mois ye pe alongwe na groupe sans souci donc bango tout balandi ngai eh alongwe na ye aza na ye aza bien vraiment aza bien assise donc elle regrette de rien aza na ye hmm? eh, mais eza bongo loba mosusu des fois heure moko oregretaka olobi ah fallait ka maréchal azala na ye papa otouche point na ngai nazalaka soki nalamuki na mbe parce que je suis chez moi hein? Tu auras le temps ya ko filmer nga epa na ngai. Soki na lamuki na mbetu na vandi, na silisi ko bondela, na tie pe sujet ya carrière artistique, na lobaka ba silisa nga posa ya musala oyo. Liwa ya sans souci esilisa nga posa ya musala, na koma ko forcer parce que eza eloko moko eza kati na nga mais gout wana penza Marechal akenda nango. Na mekaka ko travailler na ba groupes mosusu mais na monaka il fallait azala kaka na groupe sans souci, il fallait pe kaka Marechal azala. Po sans ye pe na groupe sans souci elingi ezala kaka potopoto mabe le fallait pas akufa fallait azala kaka po nga pe nazala na evoluer surtout na travailler mingi mais ba condamnaka nzambe te c'est lui qui donne ye pe mutu azuaka il a permis que marechal azala te mais en tout cas esilisa nga posa art alors nako senga pe kaka ba fanatique eza nango possible. Omoni alobi na groupe sans souci nazwaka ndako ya kofutela na groupe sans souci. Maintenant sikoyo esika nazo travailler mpe okende mpe boke boye nazomona mpe mbongo eza na yango mpe te je me retrouve pas. Un moment nalembi na ngai nanga mpe na bafani batindela ngai ata mbongo baza te kaka na monoko ajouaka kitoko ajoua bien namonaka ata code moko te. Barezi ata code eyaka te bosala nga ata plaisir tour oyo te epuis yanga ata posa naleka ata ba réseau sociaux yango najouaka nde ezala yango ata bofele ba 1 dollar soki ba 0.1 dollar mais botindeli nga ata mwa code moko esala nga mpe bien na travaille mingi mpo na bino mais nakomi olemba mpo mosala yango eza yango su na mbongo te Ekomi kaka moi ki yo ebika makambo yango nde ezala kaka eza pe ya developper te mais au fond penza mbongo malonga eza te. Quelque part ba on dirait pe ba na ngambo ya poudre de chasse to bato batika na groupe sans souci ba sekaka bino pa babi yo okomaka leader okokaki leadership te. Bon omoni Babi bobandi bo bokatani boko kofuta so chaîne te. Babi azui ya groupe sans souci bafutaka chaîne. Eh groupe sans ba foot bango baleka na chaîne ofele neb solo moko omeka mkoba alonga kaka groupe sans batie kaka kombo mosusu antenne alonga bango na espace wana bafuta chaîne kutu sikoyo ekomi nango mayebo ekomi ba chaîne ya ba 30 dollars ya ba 50 dollars eh wanga ando futa 300 dollars na RTVS nasali 2 ans nake na canal kin 250 dollars mais groupe sans sur antenne A elekaka gratuitement ma ba chaîne ofele baleka ta une année so bakofuta chaîne Ba encourager ngai ti. Nafuti pendant 3 ans mais bango bao leka ofele. Bako comparer ngai na bango te, là je suis désolé. Ce qui ne raisonne pas les groupes. Moi nazo sala ba effort perso mais bino la gratuité. Désolé. Mais il est vrai que na nakokaki te eza bongo. Oyokanaki pe te, ba yo pe olingi kaka kokonza mingi. Bon. Soki nabi kokonza, bongo lokola mokonzi ezalaka nini? Mokonzi abetaka ti. Mokonzi doit frapper. Po soki aza Pardon mono kaka lokola master po bowuta dejà. Mabe kasi te, mabe yango wana. Mokonzi non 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 non. Yango pe boma ye biso ti. Omoni ngai so naye nakuti na na bando jouer sikoyo na Africar. Parce que sikoyo naza na Africar. Na classique pas président Bodo. Bonjour chef. Ah bonjour maman Isa. Tu sais que eza na bato mosusu nakuti babi eh leso toye ko jouer na yo. Eza na ba chef babi ah meza tobangaka yo tobanga yo mais etant que aza chef na devoir ye respect donc aza mokonzi na ngai eza comme ça naza kaka mama eza namimonisaka eza nga non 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 eza mpe bongo quand on est des amis là c'est en dehors du service mais quand on travaille eza na banorme nango ti n'exagere nani parce que na libanda na omvuki yo te libanda na otindo te mais na mosala naza na badebut na ngai naza na balimite na ngai mpe yo mpo eza esika na obandi oya mpe na esika osuki siko so olingi no omona kaka touta esika moko mais non et surtout ngai na mema manager wana désolé mpo kaka babiza ya confiance na ngai na manager babebisi nasalaka erreur fallait pas namema bango omoni eloko mosusu nabike ngai na mema manager wana neti yo barezi Toyebani na yo na cite à part que oya ko filmer ngai. Naza na groupe sans souci nazo bwaka papa Thierry Mabiala. Azalaki manager na nga privé. Anda olomba nga ba 500 wana privé. Siko tango na longwe abi ah te na kotika Isa boye te na madame na ye. Il faut azalaka na TV. Luka bandeko bolongwe na bandeko mosusu nga na osali na me porte gara na foot espace. Mais na boyi nga nazala en tête na aotana na tête atie ngam namemaki ye aza manager na nga privé esika moko tolala kuna na mwasi na ye na ndako ya privé ebeti bango libaku ngai bi mais non ekoma ere naza na terrasse na matonge soki pa acheka ye manager eh, soki aye bayoki lobi oh, mais tokaki président azalaki alobi ndeni obenga biso te ngai oh, ye moko président alobi ke aza double face Abi mama eza nde na ye awa na ye na compte ya mama iza kala ya president te kobenga ba terre te mais soki aye mpo na réunion papa papa ana president aye lomboto president aye guilain president aye mais soki moto abi keno aye na compte privé ye moko aboyi sikoyo mabe eza wapi so nasombi plante boye eh, president aleka ye lobi eh, yango osombi plante ekomi mwa ba nketu na kikongo jalousie ah eza kaka fallait pas namema ye na retrouvaille mais gloire à Dieu ya esalaki ke non oyo oh, kuna asiliki ekomi ba complication oyo oh, ye aza oh, mais ezali kaka ntina bi bon c'est comme ça nalongwa na nga chef natikala actrice simple nayaka na tenue navandi na ba bino bojoue mais président afuta espace balingi te siko président abi mais siko bolingi te nini alobi atikala actrice simple bino bozwa baposte na bosalaka siko bolingi te nini nayebi te so balingaki bazala ozalaki ozwaki idée wana te ya ko. Ozalaki déjà connu, bato bayebaki yo ke olancer recrutement, ozwa baacteur no ya sika yo moko. Oh, papa limbisa. Le babani mabe eyaka kaka moto azwa zoba liboso mayele nsima. Namona tolongwe na baninga. Olingi kotika bango bo. Natika et surtout mpe mama Lomboto alongwaka d'une part mpo na ngai. Ntango balongolaka nga asepelaka te, ati ye mpe aye kolongwa. Nabi te, nabenga baninga tolongwai na bango tosangana. Mais aye kosala lokola mwa B'incompréhension ngambu na bango na ngambu na ngai yango omonaki tokendaki mosika te donc c'était comme ça. Donc c'était comme ça, elle c'est Aziza Senga donc abe amotetela ah ono tetela. Tetela ke mafumbe ngai ya kata kokobe ba semunge. Papa Wemba. Papa Wemba. Ya ba Lumumba. Eh na ba Mende. Na ba Mende. So ba oyo eh. Voilà mon tété là. Voilà, clin d'œil spécial à celui qu'on appelle Jonathan Gana, qui nous suit avec beaucoup d'attention depuis le Canada. Raïssa Mertens, l'argent t'appelle Madame, clin d'œil spécial. Gina Wajina, Angelo Kabouikou, je te salue, tu nous suis avec beaucoup d'attention depuis quelque part. Aziza Senga, humilité wana, omoni que les retrouvailles epanzani, incompréhension ekoti entre bino, otali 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 olobi na se rabaisser na nga, nakoma actrice lisusu ba gérer nga nde banda ko gérer oyo kala na groupe ya président Rock Bonheur. Te, ntango nalongwe, ntango retrouvailles epanzani, naya kokɔta na Lisboy epa président Esobe. Navandi, en tout cas namoni babenga yango nini. Wana olandaki Rome? Te, nalandaki bandeko nyonso ya Lisboy ka ome nalandaki kobanda président Esobe na bandeko nyonso ya Lisboy, nalandaki bango. Bon, nake pa président Esobe, en tout cas nazalaki na ndako na ngai, mais omoni ngai na mesana kojouer na mwa douceur ndenge ya groupe Sans Souci. Sikoyo président Esobe ya moko mwa baboye wana na bando kotikala, nazokoka yango te. Nameki boye, mona baninga batondi, ngai natondi te. Nabi eh, eh, naokoka te. Mame nake pa président Bordeaux, bango bajouaka mpe, eza kaka maison moko ti mpo moto amema nga, moto apesa nga numéro ya président Bordeaux, président Elombe. Nake mpa na ye mpe apesi nga mpe, donc ye nde mutu, eza kaka maison moko. Donc Afrika na lesimba amonaka tojouaka à peu près ndenge moko, bien que groupe Sans Souci etikali nsima, parce que yango mpe ezalaki kaka na modèle wana, mais elongwa un peu, elongwa na lignée ya Afrika na Simba. Bobanga antenne aboyebi ke Simba. Kikidima yandi Yesu babi ebandi Aziza na scène, batie jia koto, bazwi Omega, mama Lomboto ye moko Sans Souci. Oh là là, esa ata mwele omona jouet na jouet ata na yo. Jouer non, mais jouer non, to jouer non. Mais au juste nazo comprendre te, Baresi, nayebi te qu'est-ce qui a fait que changer boye. Oyebi ke na début ozalaki boye te, papa. Oyo ozomona oyo, ça va passer. Basi ozolanda wana bayaki trop koleka ngai, mais balingi yo koleka nga te, papa. La vie et la mort eza na maboko na yo. Olingi kufa, mais sikoyo ozosala mobulu mpo nani? Eloko nini omoni oyo ngai nazangi, bango baza nango? Eh Baredi, s'il te plaît, tu sais, quant à moi, moi je t'aime beaucoup, mon mari. Sans toi, nalobaka nayebi te, pour ne pas dire que ma vie n'aura pas de sens. Non, sans toi, moi je n'existerai pas. Nalingi yo, papa. C'était sanga na biso yo, voiture oyo ebimi ya sika, marque de luxe, yo okosomelanga to oyebisanga oza mbongo te, mais bacousine na yo bayaki ya l'autre fois na papa na yo, opesi bango mbongo, ça pas de sens. Baresi, Baresi. Atoyoka na bongo te. En plus nga mpe na nanga mwa mokie, sérieux. Yoka. Bon. Papa, ngai nakoki kopimela voiture te. Tanke nasombeli yo lopango la voiture, nakopimela mpo na nini? Nabi naza na mbongo te, nauti kosala makambo ya libota na ngai. Laisse moi un peu, 2 mois, 3 mois, soki makambo ekoti ebimi, nakosombela. Ngai mo nakopembola motema. Eh chérie, embrasse moi s'il te plaît. Non, je veux pas t'embrasser. Baresi, moi je t'aime. Baresi, s'il te plaît, embrasse moi. Kosala nga boye te. Ah, kosala. Voilà, j'espère qu'elle va se faire dans ma famille. Kaka boye. Vraiment. Ezali komikosa te, ezali. Oh là là, la papa va mettre sur beaucoup, hein, franchement. Aziz Assenga, vous sentez que il y a l'art dans le sang. J'ai l'art dans le sang. Comme disait le maréchal Sans Souci, je ne suis pas passé par l'INA, mais j'ai l'art dans le sang. Avec moi. Te, ina eza nango kaka kombo ti mosusu basia na ina mpe bana bao bamystique te. Balicencie na ina, mais na tie pa belo te. C'est oyo eza important, avoir l'art dans le sang, c'est ça. Modèle Aziz Assenga na théâtre ranani. Ouais, inspira yo, apesa mpenza goût, heure oza sur scène, okendaka mpenza na mwa baligne na yo. Bon, nalingaka beaucoup plus amoureuse esengo na groupe Salongo. Wana nga mpe nao jouer maboke nazotala ye, même sa façon de s'habiller, elle s'habillait classique à la française. Donc même elobeli na ye nasepelaka na amoureuse mingi. Oyo ya liboso. Mais na sima ne pe ba ndeko baye ebele na ba oyo pe toza na bango sikoyo ba ebele ebele oyebi ba viya ba bakata mais na heure wana na banda parce que il y a de cela 22 ans idole na nga ezalaka amoureuse esengo donc c'était comme ça. Kotala theatre ya kala na ya lelo, generation ya kala na generation oyo ezoya lelo po theatre pe chaque jour les artistes naissent. Oh, ah, omilobela te mais en tout cas na Na remarque na sur 100 pourcent 60 pourcent bao sala theatre bien meme ata ba ndeko ba bimi sika oyo ba JDK hein JDK na monaka azalaka pe logique ba Baptiste omaki donc te en tout cas sans blague sur 60 pourcent eza ba groupe ebele pe ezo jouer pose 40 nde baza na mayebo mais ebele pe en tout cas bakomi ojoue bekoli kutu ya kala kutu msu ezalaka nango kitoko te ezalaka bovandi kaka esika moko boye baofilme bino sikoyo tokoma omona yango mabe eh ere wana tomona yango bien mais sikoyo batielo groupe salonga kala wana groupe maboki yaka omona ke bazali limité mais sikoyo na le temps ya kotala mama nini omwa moto aojoue à l'aise c'est comme eh, banigérien limbisanga hein parce que tonie te basalaka mpe mosala bien omonaki en tout cas bazwa source d'inspiration awa na eh, baleki biso kasi te tonie yango te ozomona ke théâtre ezosala Nga? Histoire yango nde baleka te. Nga ndima na nga. Eboso na bike no na minute na otala boye. Na omona ke ah ebakata oyo nayebaka kala groupe sans souci aza ya lelo te. Na scène ebakata kolisi ko jouer makasi. Olanda ngai. Nazo ba er azaka na groupe sans souci. Kuta avanga na kota. Na sikoyo ebakata avandisi je. Nazaka na otanga bi oui akoli makasi surtout aleki nga parce que azo ko travailler du jour au jour. Nayoka yango zuwa te mais je suis sur de moi soki opesi nga pe libaya nakobeta pe public esepela nayoka zuwa te pwani zuwa ya nini plutôt epesa zuwa te epesa kanda te. Mais sikoyo lelo oyo ba leki na yo ba masta na yo lelo vogue ya YouTube eya mama Aziza tomonaka yo sur scène te ozalaka en bonne relation na ba ndeko na yo te eyaka nini omitia mise à part. Wana vraiment sans blague ezalaka nde kibokilo na nga moko. Ki, eh, babenga nini nga moko nazalaka kilo po en tout cas soki otali otuni bandeko nyonso tu wana baleka na youtube ata motu moko te aza na problème na nga mais ezalaka kaka nayebi soki depuis vie akufa nazwa mpenza deception makasi mais c'est ça papa omoni pota mosusu ko nayebi soki nazwa salaire ya liboso na groupe sans souci nazwi ndako nalia Ba mbongo ebele marchand omemi oke pa mokonzi moko ozwi 500 dollars ozwi nazwa ebele na groupe na biloko na TV na na nini na nini nazwa ebele sikoyo omoni nakoma nakomaka sans papa mba moko ya boye donc ah orpheline moko orpheline moko négligé nani akozwa nga ata na bino bato ya youtube ozwa ngai nakosala mais sikoyo neti sozo comprendre ngai mais en tout cas naza rancune na mutu te ata otuni bango kuba bakaka apesaka bonjour boni boza bien bonsoir nasuka na kaka wana Nakanaka ki na mutu te. Je n'ai pas ce temps là. Tu as compris? Mona pe lelo euh, première dame honoraire pe abengaka ba artiste yo pe babengaka? Te, babengaka nga te. Babengaka ndeni mpo nazalaka na nga chaude te. Mpo babengo, il faut ozalazaka na bango. Ezala nango bongo. Mais nga sikoyo nabiki kilo na nga moko. Donc euh, bosambela mpo na nga en tout cas nazala kilo. Omoni mabe pe ezali eh. Moto atondaka mbongo te. Nabi ah nde navandi na ndako boye nazwaka na nga par mois 10000 dollars ekoki nango nzoka nde mabe il faut sina bakisa susu ata 1000 dollars wana ya art soki ezala nde kibokilo na nga kilo na nga moko il faut nasala to esila mais rancune eza te na souple ata artiste moko to oyeba monene oyamba obi aziz abi mm -mm. ye azala nde kaka bonjour ça va ndeni bien esili nzozinga cd po obeta beta nabeta nabeta ah ka ba collègue bango moko eh moko kala melodie abanda komema nga eh moko ye moko Gilles Bavon abengi ngai eh moko Montana eh moko donc nasalasala kaka bongo kala mais sikoyo mpe depuis depuis mpe naza na groupe sans sous te motu mpe akobengo vraiment aza te mais lokola nazalaka mpe chaude te nalukalukaka bango nakotala kingandi e ndenge nini te navanda na nga kaka ozalaki ata na bapire yo te bamasta no na ndenge ya théâtre. Oyo bazalaki yo ye mpenza donc. Bon, omoni biso na groupe Sans Souci, papa akangaka biso mingi Sans Souci. Ezalaka meme nzonzingi pasi. Donc soki osali nzonzingi suspension. Yango omoni tokolaka mingi kaka groupe Sans Souci biso na biso wana. Or Simba azotika ba Meta, azotika ba Ursule, ba Sila bazokende, ba Lea. Yango omoni mais biso sikoyo Sans Souci abanda kokanga kanga biso. Yango omoni na mesana pe kaka Nazalaka kaka na groupe sans na vandi boye mais nazo lia bien yango pe ti nakoli na ngo kaka bongo mais na ndenge ya mabe te. Mais heure obanda oke sikoyo ba nzonzingi wana bayambaka yo pe bien na ba ndeko Tout soit très bien ayisa ndeni bien ça va oza oza tovanda biso heure ekoki ah papa ye yebisaka makambo akoniata nazoke nga omoni role nakokaka te bolimbisa ngai ya mama mokolo nabeta elisa Hein na ya Gaby na retrouvailles Luanda ebenga nga ba ndima te yoka na kombo Elisa liberte oyo agusa sibobila alongwa pe bango tout balongwa ajouaka ya Gaby donc na lata pièce wana Elisa na o jouer makolo nguna ba cantine na mayi na monga fula na toki balobi ayiza ngo abebi boye ndenge nini eh abebi eh mais nzoka na mitiki Donc po omona ke boulot eza nango ma boulot kolobela nga makambo ya boulot te olembisa nga somo ma boulot ya boulot ntango ozanga makila amoi kokufa mpo makila na to okoli mame waso ntina kimokolo azo joue mpo azalaki na makila art ebo nga naza na boye nalati mpe ya mosusu mpe nakolingo mpe na nzela olinga mpe tobimi bona perdre kojoue Eza na sens te. Mais oyebi ke soki ofandi pe trop mingi mingi na ndaku pe esalaka pe mwa image ekita. Sikoyo eloko nini yo moko osala vu que olobi yo moko ozalaka kilo, okoyebisa na ba fanatiques po bango bataka theatre bayebi ba sites nionso. Te bango bayebisa bango nakopesa numero na ngai bobenga ngai role ya moto ya liboma na ko jouer oyo boyebi ka na joua mpo nakobanda ko detailler te ya lokola aza actrice moko ya sika donc naza na ngai na changer te à part kaka ke nakoli mais mosala Eza nango pe pe ekoli pe lisusu donc eloko moko ebangisa na musala wa eza kokoka te role tout na ko incarner kutu mama shako soki azo jouer role ya ba ndumba ebongo ngai donc role tout na ko jouer na ngai omona te mususu akoli akolata boye te donc naza dispo sur scène nalongwaka nanu aziza oyo ya mama aziza nakomaka penza aziza oyo ya bino donc bobenga ngai Bobenga ngai naya ko travailler en tout cas nakosepela trop bobenga ngai donc moi oyo ntango ezoleka donc nakoda bapele aziza ye kende ko jouer na esala nga bien bino nde bosala kende bomona nga so bobenga nga te bona oyaka nga moko boza wapi o omoni teke nabimi zoba no sense. Kotala pe baleki na yo olobi oyo baye pe lelo na musala ata mwa 3 kombo baleki oyo omonaka ke baosala musala pe bien ya basi. Mimi Mimi, Mimi moko boye neti soki mbuyi bon limbisa nga nabosani kombo. Mimi kabeya, Mimi kabongo. Mimi oyo ajouaka makasi makasi wana nani? Eh ye wana nasepelaka nde makasi aleki na ngai na age pe na musala mais ozomona ke azoya eza na leki mosusu nakoloba nani? Eh oyo to joua na bango te ou bien oyo to joua na bango? Eza misusu balinga nabenga bango baleki. En tout cas baza ebele. Oyo nayebi Mimi, leki mosusu nayebi su nani. Ata ba JDK. JDK aza leki epa na nga. Mais tu vois qu'il ajouaka pose na groupe na ye. Donc eza ke ye mona azo jouer bien, yango wana azotambwisa groupe na ye ndenge ye ajouaka. Donc baza ebele. Mais lelo so peut-être bayebi soki Aziz azonga groupe sans souci ozonga. Eh likambo na antenne A evandisaka ngai ti. Oui. Tango banda oleka na antenne A. Banda osolola bien na madame Jing. Jing na wej lipasa na ngai. Oh madame Jing. Gros bisous mokonzi oyo oza na direction ya programme vanda. Vanda na ngwende na yo ya programme antenne A. Wapi ya lipasa nalingaki mingi pe alingaka nga makasi tolinganaka mingi penza donc makila ekutana. Bamonaka yo ke bangi babotola espace. Ah esa elo te esala elo te naza na ngai otuna ye question nini? So bangi bazongisa yo sikoyo pena na kosa. Eh, nalobi antenne a evandisaka ngai napesaka mwa bacondition moko basekaka babi naza na mposa ozonga te sikoyo bacondition nakopesa yango mpe nakoloba yango mpe boye te polemique Eh. Mwa mibale kaka mère, sunga biso. Omoni omoni condition napesaka. Napesaka yango antenne A. Napesaka yango président Elombe. Napesaka yango président Ngalufar. Babi ah! Ah, aziza makambo makasi nga bi te présent. Soki ekosimba te seke nakozonga groupe sans souci te. Napesaka condition nga baka mpo nazonga groupe sans souci. Il faut président Poudre alongwa président. Batia président mosusu. Nde nga naye kosala susu réinscription. So babenga yango redemande. Mais aussi longtemps qu'il est président, napesi bango kaka courage. Totala bango kaka tous les mercredis. Naozonga te. Napesaka condition wana. Ngabi pas de négociation. Mokolo ya kolongwa nga moto ya liboso na kozonga na groupe sans souci. Naye kozonga na groupe ya papa. Mais soki aza wana ata ye mpe so aza na ata na ye aolinga mpe nazonga te du nakoya mpe te. Otikala na ba rancune moko. Te rancune te balongolanga ebona ozonga ndeni. Moto alongoli yo bongo ozonga ndeni. Bona komi mbwa yoka moto abengani yo. Oye susu seke mbwati. Mbwati obengani ayaka lisusu. To moto abengani yo oya lisusu. Oza mutu tu es un homme raisonnable. Ozonga te nga président Pouda alongoli ngai. Na ya susu. Je ne suis pas une chaîne. Alors je suis un animal raisonnable. Oui. Voilà, merci beaucoup. Toke na biso malem malem na rechuté. Je vous signale encore que je suis avec cette grande actrice, 22 ans de carrière, c'est beaucoup. Alors, a mérité penza bato bolingaka ye, botaka ba chaîne tout ya théâtre, ba Belle Vie TV, ba chaîne ebele hein, oyo esaka penza ba production ba théâtre. Mama Aziza Senga ye azali madame la française. Oh fanatique moi biso biso basangisi na mama Annie Abia. Ba français na bango na dieu kokende bien. Mama Annie. Mama Annie oyo ya Simba. OK. Ba français na bango wana. Pe mingi bonjour. Bongo mbote ya joueur kitoko. Kitoko Ba français na makasi. bango wana na mama Aziza kokende très kitoko. Donc mama Aziza yeyo, en pesa numéro bo contacter ko sala bien. Mais mama Aziza combien des enfants déjà? J'ai 3 enfants. Le né Azana 19 ans. Il est en deuxième na ISC. Merci. La deuxième, Azana 11 ans. Azo passé premier so soki ba rosa ba rosa pe ba tena fait pango to éviter. Et le cadet. Oh. Il a 9 ans. Te na suki wana. Nena zongi ya suko musala art. Na bota susu ba fanti ba olembati. Na boti déjà belé. Suko na yende na continuer suko musala sans kopema. Azana 9 ans. SN Senga. Donc ya liboso asa Senga. Ya mibale Orsène Senga. Ya misatu SN Senga. Wana bazalia. Dégoût yaka omba moko er omoni que retrouvailles ba BBC et tout et tout bien ça dans ce groupe tena comme actrice motivation wana oyo eyelaka yo na idée ya liboso po ozalaki ozaka na kombo na yo okoki mpe kozwa mpe bana moko encadré mais yo moko nazonga so bakiri koencadre nga mpo ani olembaki na yo mosala yango obi ata mpe nazwi bana yango na informé bakotrahir nga mpe. Nalembaki te. En dehors du théâtre, mpo na bike nasala sous théâtre te nde bolobi wana, mais je suis bien, apparemment je suis bien. Je sais que eza eloko moko nasalaka na pembeni, alors eloko wana mpe ezwaki mwa espace ebele ke na basu korecruter bato na diriger pendant ke nakoti na mwa likambo boye privé yanga nasalaka ekoka te. Bayaki na lokola naza na posa ya théâtre kaka naki okota na groupe moko najwaka na nga, mais eloko na nga privé wana nalandela révolution nango wana business. À un moment donné, on pourrait dire que au Viva pe na monga théâtre ndo lobi que ozula on peut ba parler. Oui. À un moment donné, ça oui, ça là on peut. Oh. Mais ce que théâtre moi et pas sans souci ezalaki musala. M ezalaki plus que les fonctionnaires. Pour les fonctionnaires bazwa so 90 000. Na so emati. Mais na sans souci omona ke ba sport makambo banini ma tozo mbongo ebele mutako sa ote. Mbongo penza. Mais talaka makambo yango kola olamuka eza habitude te. Songo dédié 22 ans de carrière na o dédié ngo pana. Na ndenge nini? Pesa ye mpenza merci oyebisi ke lelo so nakoma Aziza Asenga boye na mosala oyo ye mpenza napesi oyo 22 ans de carrière na. Bon, soki vraiment kodédié 22 ans de carrière lokola maréchal aza te, na opesa yango na mère Mado Mandolina, mwasi ya fe maréchal. Mama Mado nde na kodédie parce que lokola mobali nde aza te oyo asalaki ngai nazala, parce que nazalaka reconnaissante et puis naloba yango naza na dette moko epa mère Mado. Ata nalongwa groupe sans souci, mais un jour il faut na surprendre ye po naza lelo mpona mobali na ye. Donc nakodédie nde mpa na mère Mado Mandolina. So babande mokili lelo, Aziza Asenga olinga azala nani? So babande mokili lelo, Aziza Senga olinga azala kaka Aziza Senga, kaka Nzambe oyo akeya likolo na se ye mpe kaka azala Nzambe. Nzambe mosusu na olinga te. Pays préféré ya Aziza? Pays préféré na nga rdc. Couleur préférée? Couleur préférée na nga rose. Repas préféré? Repas préféré matembela mayi mayi na makayabu babenga yango sauvons le Congo. Oyo mitu mibale oyo bateka yango ba 200 francs ba 100 francs. Okalingi yango otie matungulu pipi mwa cube olambeli nga fufu ya masangu na olia kitoko. Wana repas prefere na nga ata lelo naye pa cousine na nga nasengaki wana. Groupe theatral prefere ya Aziza oyo arataka te atala. Eh. Eh wana kala ezalaka groupe sans souci na so ezalaka ata na bimi po botya antenne a botyela nga chaîne oyo yango moto efuta nga botyela nga groupe sans souci nga bi eh nga bi ata rediffusion na kotala yango yango moto efuta nga Heure wana mais actuellement sans flatterie naza na groupe oyo natalaka te est nako tala TV pendant 5 minutes na lali nanga nakomokanisa ba affaire privée po ba fanatique babwaka nga basundola nga tika ata nasala moko kilo na yo omoni omoni kilo eh ntango moto obengi ngai nazala kilo te so obengi ngai aziza kebe osala mosala yo mpo souffrir mpo ozwa ngai epuis nayambaka mpe biyamba yamba ti na facebook na comprendre te nini nayambaki yo ntango nayambi ntango namoni boye nakoti na page namoni sikoyo bami ya théâtre ngai abi ah efa azala moto ya art nde nayambi yo donc eh, bino kaka nde bosala ke nazala sous bien mpo nazo souffrir nao pene tabolanda boye te nyonso oza koloba te baconfinement na bana charge mobali asundola ngai na bana misato oh wana eza entre parenthèse bosunga ngai na espoir ya bien na oblige te mais nasengi c'est une demande que j'ai introduite bosunga ngai bobenga ngai nasala mosala en tout cas vous ne serez pas dessus. Vous avez déjà choqué na vie? Makasi très choqué mutu nini azanga kozala choqué na vie ta ba déception ba déception na ba vie privée ya mibali vie amoureuse ah, vie amoureuse ya makasi mpenza eh. nazwi mpenza nakuta na, na choc ya makasi te ya mibali eh. Eh, mpo ntango banda okola mibali banda kolinga nga mpenza na amour ya solo Bien que heure moko bako deconner na bango mais choc penza que non ba bwakisa nga penza boye ezalaki vraiment vraiment te mais nazwa choc na vie normale vie sociale eh. na vie familiale disparition papa na nga ezalaka choc makasi na vie sociale disparition ya maréchal waku nabosa deux choc wana nabosa yango te na vie na nga et puis na mwana surtout ya maréchal ezongisa nga nsima ne fallait pas kufa Donc ezongisa nga penza sima mais on est là, on a encore de l'espoir tant que nous sommes vivants. Voilà. Na fait 22 ans de carrière na yo, acteur to artiste nino abeti yo pena libaku makasi obi ye penza. Ata Nzambe akiti, lobaka Nzambe akita nde po tobongisa. Mais oyebi kombo te. Yo moko omipesa kombo na sa motema. Bango mpe bayebi kombo na sa motema. Donc bazwi ba réponse bango moko na sa motema. Ah. Deuxième question. Ah. Mais eza bongo ti. Te. Eloko otuna nga, yango na Congo bo bosalelaka mayi ya nini? Mayi ya régie des eaux te. Courant ni courant ya SNEL. Sikoyo otuna nga nani ape oh Baresi. Omipesi bango mpe bayebi bamipesi deja réponse bango moko. Tokende na deuxième question. Ah. Bongo bien. Aziza asekaka olia mingi nini? Ah bah olobaki déjà voilà. Matembela mayi mayi, sauvons le Congo na fufu. Habillement na oyo olata habillement moko Nakoma na nga relax hein. Hmm. Natambola mimi na ba quête. À moins que soki eza sortie moko soirée nde na mati. Mais mingi mingi en tout cas motambolaka na ba biloko ya se mpo nazala un peu à l'aise. Hein, mokongo mpe age ekei te. Tant tozalaka na ba talons mingi wana nakoka su vraiment te. Heure ozalaka sur scène moto abanda ojoue mingi mingi en couple na yo so ozoyoka bien so bozokabwana na ye scène. Mais bon oyebi ye te. Bango bayebi ye te maréchal te. Bon marechal pe azali mais nga to joua mingi mingi na marechal te na joua mingi mingi na groupe ya ye mais mingi mingi na ye te na joua mingi mingi na JR Manzete l'homme noir oyo na bengaki ye moto moyi mobali ya moyindo so batie mobali na nga en tout cas soki ye amati nga na kiti soki nga na mati JR akiti ah te on jouait vraiment on jouait. Yebisa biso montant oyo olia na carrière na yo ya 22 ans oyo oba te nga foka na continuer théâtre oyo. Nakotika te montant ya mbongo moko soit bakabela oyo pa fanatique to mosala yango kaka donc oyo ozwila yango kaka na voix ya théâtre ezalaka combien? Non, oyeba zu te mais ezalaka na groupe sans souci. Nayeba ezalaka montant ya liboso nazwaka ebele jour moko tokendaka montage na antenne A. Namonaka maréchal aye abi non Dieu merci tant tout to rediffuser. Ayiza akanga kaye nakangi kaye tomati na mutuka na chauffeur tokende boye na president Kadiombo tolandani ee toke esika moko boye nde esika tozwa mbongo mwa ebele esika mpe mbala liboso nakutanaka na son excellence Henri Mova Sakani moto amemaka nga marechal. Donc esala nga bien Henri Mova alobi fallait sans oyebisa nga ke akoyela nga yo madame Aziza mais nga nayebaki ye te donc tovandi boye marechal akoti nde nga avandi na reception namoni son excellence aleki abandi ko relater nga pièce tozwaki na Omega oyo towelaka mwana nga namoni kaka fan mpo na nataka ma politique moke namoni kaka fan siko ntango tozosola marechal alekaki ntango aye kozonga excellence azalaki te Sikoyo atuni nga marechal boyebi ye nga bi te marechal fait za fan abi ye moto te na zoba fan wapi oh son excellence ministre information oyebi ye te yo zoba nga bi ye présent na récupérer ye loka tourne oza maputa ya Raïs eh ba polo boye benga bi tanga leki boye nga bi mais respect son excellence abi oui madame Aziza nga bi en tout cas naza heureuse nandima te ke na ko tindo oyaki awa osolaki Na banda o reve maintenant je me suis revenu que mon Dieu te soit favorable eyebisi nga amen nga bi mais une chose nazui maputa mais nakolata yango na polo te nalingi nalata pena natongisa pena libaya taille ya Raïs abi ah il fallait sans oyebisa nga ke akoyela nga yo abimisi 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 apesi nga enveloppe enveloppe ya liboso nazwa ya ebele nazwa na maboko ya son excellence Mova Sakani après so marechal soye kobakisa nga susu Nasombi ba TV nazui ndaku na moins d'une semaine donc ezalaki mbongo mwa ebele mwana tango yango boye mais ezalaki ebele ebele penza mais heure wana pe bomwana ozwa kaka ba mbongo ebele botondisi ba sapatu otondisi chambre lokola poto mais désolé mais Mauvais souvenir na yo oyo ogardaka na 22 ans de carrière oyo yaka nini? Mais je te dis, je viens de le dire, je dis disparition mort à sans souci. Bon souvenir eza ya Bon souvenir asala nga ce que je suis eh, groupe sans souci esala nga vraiment une très grande dame même na nzela les gens me reconnaissent en l'occurrence toi donc euh, nayebana ba grand monsieur na bato ya ba toute qualité ba tout niveau bato ya mike na ba receveur eloko kamisa nga oh, oh artiste ota ba receveur Oh ngabi na tika tele kala mais receveur azo bula oh artiste groupe sans souci esala ata ba deux mois ngabi oui en tout cas etikala un receveur comme si namoni voiture so ya ba policier so jeep na ye ba te batemi oh artiste nga azobanga bango mais bango bayebi nga artiste groupe sans souci donc batikaka na match ya groupe sans souci mais nalongwa groupe sans souci kala soki ba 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 7 ans yango soki ba 6 ans yango groupe sans souci Donc hein, le groupe sans souci asala na ngai nayebana na batu. Ba porte mosusu ezalaka ouverte to bakoti kaka oh toi tu es artiste même dernièrement bauta kokangela oyo moya nga na pe crime bien que moto yango alinga alianga mbongo mais na nsima bi oh star nga bi oa faux obombanaki mpo olianga mbongo mpo obenganga star omona mais esali quand même mwa réduction ofuta mpo bayebi nga donc c'est comme ça. Voilà. Merci beaucoup maman Aziza, tokomi na biso presque na suka. Est-ce que yo pe lelo olinga mwana na yo parmi bana nyonso otangi misato wana akoma pe artiste lokola yo? Nakolinga bakoma ba artiste so balingi mais ba associer yango na affaire privée. Donc c'est à dire ba compter na art mobimba te. Art ekoya po e completer esika motema na bango ekozala. Soki esali ke art pe efuli ye makasi ça va. Nakoboya te mais azalaka azalaka limite na art te. Asala so eloko mosusu en dehors de art comme moi je le fais maintenant. À part euh, lisolo ya Henri Mova, euh, son excellence, voilà, euh, place nini oyo ya malamu lisusu ekotisa yo mpo ozalaka Aziza Senga ya théâtre oyo ogardaka nango ti lelo na motu? Wana ya nga moko Bisika ebele hein. En tout cas, elongi na nga déjà ezala nango carte de lecteur. Eh, sans blague. En tout cas, bisika mosusu oyo bao compliqué. So na bino oui, na ok na lati pe na zongi pe, po so na lataka ça dépend hein. Na bino na olata boye na ozongisa bango image na nga. Mosusu mona bino alati foulard. Omonaka iya namonaka eza na nzela eza bebi eh iya sila na sepe jour ami kwa nalata bongo eh musu kisi nanga esengi bongo eso na bike non na oya boye bo sentir nga bo sentir donc so na bina lata ke non esika moko bakangi eloko boye mwa bato baza mwa na beta porte en tout cas nakota nanga bisika ebele ti lelo nakotaka en tout cas nkombo na nga vraimen etikala nango ata nalela yango te mais etikala déjà soki nali nalela yango kaka travail kaka bato baolanda osunga soni nalelaka boye etika mosalelaka te soni esopa négligé vraiment bosunga ah, ça bien nalanga apps asala nanga obi 4 heures na olamuka au tournage asalaka. Mais lelo oyo soki peut-être chaîne moko eye eza na besoin o travailler na bango par rapport à ba film okoma ba scénario. Nakondima nyonso na soki je suis dispo à 100% sauf rien. Oyo esengi voyage pour un mois naza na bebe oyo namelisaka te le cadet a 9 ans. Donc eloko moko handicapé nga eza te. Oh même pour 6 mois so eza musala je serai payé. Je suis prête à le faire. Na otindelaka bana Botala bala nga na moko handicapé eza mama akoluka kemba fumbe. Nous sommes arrivés à la fin. Votre dernier mot pour le compte de l'émission d'aujourd'hui, ba dédicace et puis numéro ya contact surtout. Bato balinga ba joindre yo po ndenge na oyebisa yo Exemple TV ezalaka tellement suivi et puis un mot par rapport à cette émission aussi. Merci beaucoup pour na, mon confrère Baresi. Na, ce que, et, et quoi? Exemple. Exemple TV, d'avoir songé à moi, en tout cas, que mon Dieu vous fasse grâce et que Ndeliboso, ba besoin de la réaliser, pour atteindre l'objectif. Secundo, na remercier bino bat bozo landa biso. Parce que muta fungola landa, et ça facilité. C'est-à-dire que bopesi, bopesi chaîne confiance, bopesi biso bat bayamba biso na chaîne confiance. En tout cas, bosunga ngai, comme je l'ai toujours dit au courant de l'émission, bosunga ngai, mon numéro de contact c'est 090 plus 200, na mesaka ba 090 plus 243 90 57 93 530. Je recommence, plus 243 90 57 93 530. Donc bobenga ngai na kosepela mingi, ba besoin na bino oyo ya mosala boza na yango, en tout cas bopesa nga, vous ne serez pas dessus. Par là na remercier premièrement yo, napesi mbote na ba ndeko na nga mingi oyo baza na extérieur, mon grand frère que j'aime beaucoup, Josco Mandala, esika to travaille, esika ya banda nga mpena nalandi na groupe Sans Souci, Josco Mandala Mbuluku, napesi yo mbote, napesi mbote na concert na ngai Omega Kibala aza na poto, napesi mbote na la femme sociale balobi ye nde mama sociale esika tozepa na ye awa, Sandrine Mouya, ma cousine propre, Sandrine Mouya, Sandrine Mouya et toute la famille Mouya, napesi mbote na Guy Senga, Hortol Senga, Nadine Senga, napesi mbote na Coco Diara, Titi Chilombo, toutes mes cousines et tous mes cousins, sans oublier mes très chers enfants que j'aime tant. L'aîné c'est Assaniat Senga, la deuxième Orsène Senga et le cadet Essen Senga et biso banso napesi bino mbote na kombo na Yesu. Nzambe apambola biso. Voilà, toka na rubrique moko toka na émission na suka. Ya loin moi vie privée mutu tokotaka mwa mukie. Est-ce que maman Zizo se rappeler na mutu azaka Diego Kao na ya vie? Diego Kao, c'est-à-dire l'homme qui a découvert l'embouchure du fleuve. Oui, je le reconnais. Napesi yo mbote sikoyo ozali. Merci beaucoup. Voilà, ça est fini pour aujourd'hui, très chers amis internautes. C'était là Aziza Senga. Donc, merci à vous tous pour votre fidélité, pour votre attention. Manifestez à cette grande chaîne. Continuez de nous suivre. Partagez massivement cette émission. Likez surtout et puis commentez. Bon, il y aura ma publicité au YouTube à côté de et ça ira très bien. Alors, quant à moi, je vous dis un grand merci. Tout est bien qui finit bien. Restez branchés sur nos antennes, restez connectés sur Exemple Télévision. Merci à Adji d'avoir réalisé cette émission. Grand merci à tous nos partenaires, à tous nos abonnés. Grand merci à Willy Claude Djama, prêtre depuis Londres, qui nous suit avec beaucoup d'attention. Grand merci à Yannick Chamba, le boss, patron depuis London, je te salue. Mon vieux Yves Yenga, Angelo Kabouikou, je te salue. Clin d'œil spécial à celui qu'on appelle et à toutes les belles dames. Shekina Vumbi, Kitoko pe dollar, Shekina Vumbi et sans oublier bébé Exo, Exaucé Mouyemba, je te salue, clin d'œil spécial à toi. Euh, nous sommes arrivés à la fin, maman Zizoza, le monde loba eke na tuni yote. Oh, loba. Eh, wana tobende émission 3 heures du temps 4 heures du temps wana la prochaine. À la prochaine. Tobombeli bango donc euh, maman Zizo olamba bien mingi mingi nini po toya pena tosala émission moko olambela biso. Nga. Ba ba fano ba mona. Ba cuisine kaka congolaise. Repas nini oyo pena olamba yango bien oyo olingaka pe kolia yango soki omona. Pondu eh. Loso na pondu na tie nyama eh. Wana repas na biso ba tetela loso na pondu na nyama sauce likolo tolia yango na maboko esala kitoko makasi. Exemple TV toya tosololaka nde ezalaka topesi mama Aziza mwa mpako alambeli biso todame donc tokoya mpenza na mama Aziza tolia babenga yango opongolo ojesa oyo batyaka paipai Te nalamba ya normal. Epongala jesela nyama. Des annonces émission na Oh, désolé, désolé vraiment. Eza pa oh eza osibisi nga maman na touche. Comme nalobaki l'émission ebandaki malamu, nous sommes à la fin. Ye papa na ngoko tetela te. Allez, moyo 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 lanu moyo no tetela moyo ke mafumbe. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko kolongola ba tache ya makolo mpe ba genou et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc euh, soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, euh, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Euh, partout dans le monde, euh, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le, euh, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez, exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste Nabino Yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana pona ko aider pona kosunga bato oyo nyonso baza na baproblème baoyo nyonso baza na baproblème ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social bazangi ya kolia bazangi ya komela nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa tobanda kokabola yango na baorphelin na bana bitike na baparent oyo bakomi déjà na baage avancé oyo bata batika bango na baveuve en fait bavieillard ba veuf et tout tobanda kokabola na bango yo motu okozala touché oyo obanda kotala biso oza na besoin banda kocontribuaka mpe ata 100 francs parce que la bible nous dit celui qui donne aux pauvres prête à dieu alors soki olingi odefisa nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango alors tobanda okoki komemela ya bango parce que awa exemple ya télévision eza mpenza exemple donc toza wana mpo na ong na biso oyo tolance yango accompagné avec euh, Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye moto aza mpenza touché na likambo yango abi barezi pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka tokabola yango na bana bitike ba orphelin tobanda kokita tobanda kosala descente alors numéro na biso ezalaka affiché wana yo moto ozotala biso oza na elamba oza na carton kobanda otinda bapere ya bachaussure ya ya bana ya ba age nyonso osangisi kaka tobanda omemela bango epai na biso eza en toute sincérité tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini mais c'est une question de conviction une question ya motema donc euh, nde toza touché accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin donc motu to kotala biso oza na besoin oyo aider ba orphelin ko hésiter te benga biso adresse ya kitoko yango oyo exemple télévision merci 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 fondation ya bino yango wana merci beaucoup Voilà, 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 voilà. Ya sika eye, ya sika eye, exemple télévision eboti Barezi Baza TV. merci beaucoup euh, à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatiques bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour le production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka ba film congolais. Monsieur le producteur Mathieu nga Barezi Baza ya bino mopanzi sango ya solo solo nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai oyo olingaka mosala nasalaka mpo na bino. Kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, ocliquer kaka tin, omona cloche moko ya notification ngonga moko ya mopanzi ya s'abonner. Ocliquer wana ofini na toutes. Bando ozwa ba gag, ba télé-réalité ya ba artistes, ba vie réelle ya ba artistes, ba télé surprise ya ba artistes, bando ozwa ba film congolais ya ba artiste. Donc ezalaki zéro bêtise, mais na préféré na changer yango ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna zéro bêtise, nalongolaki yango ekomi Barezi Baza TV, mais zéro bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilm éducative oyo bon otala yango papa, mama, leki, bana na salon. Tobona biso oh, oh, oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilm congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo po yoki sango, partagez sango. Yo po yoki sango, partagez sango. Batutu ya kati exemple ya télévision, bokima pe mbangu na Barezi Baza Télévision. Ba amoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, ba chaîne tout est diffuseur ba théâtre, ba Leke TV, batutu oyo ba diffuseur ba théâtre. Alors bokima mbangu, boki s'abonner pe ya Barezi Baza TV ya sika eye. Barezi Baza TV, l'excellence c'est nous, le savoir c'est nous, le bon travail c'est nous, la qualité c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi Baza na biso na lelo. Ah, Barezi Baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.